Seigneur de l'ambiance anti-flamme. Bolingo, bolingo, bolingo est na gauche, na wapé na za na droite, bolingo, bolingo, bolingo est na droite, na wapé na za na gauche, mabé. Et futa maka ose bolamu sana miswa nzambe sherina ngaye nazalio ninyo bolingo mboka pema o yozili singa ipema o apiche mwana mama bolingo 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 que na gauche, ma wapé na za na droite, ma bé, e futa maka ose, bolamu, se na miswa nzambe, sheri na ngayo, na zali yo ninyo, bolingo mboka pe mau, osili singa ipe mau, a piche. Mon mama, ouais, seigneur de l'ambiance en train de chanter l'amour. Ouais, pesa tango toujours les colons. Pesa tango, Bana Congo Bolamouka, Jésus à centre d'inspiration chez moi. Jésus, j'ai dit ça, centre d'inspiration, Kinganda, tu de l'inspiration. Pesatango, Mao Luta, Hippo, Mao Hippo, Mao Juvenal, Mao, Mao Gaston, Dorcas Integra, Nantegra, Jansi Luvumbo, Jani. Jani.